Salut Salut, salut baninga boni awa poto tosala vacance ete nzambe etonde gout elenge ezanga lipata awa na poto toa na parc mowe tosala vacance gout na gout mama elasika yo bongo ya bavacance ete moi eleki poto yo bongo na biso moi mama epoto tobosani poto moi boye te boye ya moi ya boye tozo a moi kitoko totambola to bavacance elengi gout nazotambola promenade esala poto gu na gu na boye elengi bon à plus kama na kelele poto biso nde boye te somo to gu na gu. Je pense je passe mes vacances bakaka bazoka yo bona changer langue ta poto na boye gu gu na gu. Salut. Salut les amis, boni bino boza malamu. Jusqu'à napesa bino mbote. Oyo na bande émission na biso ya libala eza kaka flash. Sikoyo naye na banda osala lisolo na banda obeta lisolo quoi. Donc ezali ka mwa mbote avant émission po émission ya lelo eza somo trop. Émission ya lelo eza somo trop. Donc émission ya biso ya lelo titre nango naloba kaka ta na flash oyo ezala les amours, toloba les anomalies d'amour. Donc les amours interdits. Donc lelo tozolobela sujet ya les amours interdits, les anomalies d'amour. Talaka yo kaka ba thème, ba titre. Donc ezochauffe kala mingi te, 5 minutes nazo démarrer. Bon, tchou, ciao, bye bye.